Vous connaissez la suite de l'histoire. Ces choix ont toujours été des choix positifs. Ces choix ont toujours été des choix artistiquement bien réfléchis. On dit de lui personnellement qu'il est controversé, mais quand bien même qu'on déteste Koffi Olomide, on ne peut pas lui ravir une seule part en lui. Son côté légendaire. Please welcome. Est-ce qu'on peut tous se lever à l'unisson? Ça veut dire que chacun se lève ce soir. Chacun se lève ce soir. Parce qu'il est question de rendre à César ce qui est à César. Qu'on aime Koffi, qu'on déteste Koffi, il y a une seule évidence, que c'est une légende. Pendant que les Américains célèbrent leur légende, pendant que les autres parties du monde se battent pour conserver leur patrimoine. On a un patrimoine assis. Je veux que chacun se lève. On ne va pas continuer l'émission tant que Bino Beauté est limité. Je veux que chacun de vous se lève. Réalisez à quel point qu'il est important de rendre à César ce qui appartient. Une légende ne veut pas dire une star. Une carrière n'est pas un parcours. Messieurs, dames, il vous faut comprendre que pour construire une carrière, il faut des années de travail. Ce monsieur a traversé les générations. Ce monsieur a touché tous les genres musicaux. Il nous a donné ce qu'aucun artiste nous a donné avant. Grâce à Koffi Olomide, nous avons un quartier latin. Grâce à Koffi Olomide, nous avons Fally Ipupa. Grâce à Koffi Olomide, nous avons Babia. Nous avons plusieurs artistes pétris de talent. Grâce à Koffi Olomide, nous avons Sidi Le Cœur. Grâce à Koffi Olomide, notre Afrique, pendant que le Ndombolo était en train de sombrer, Loi est venu prendre le pouvoir et redonner au Ndombolo ses années lustres. Koffi Olomide était un être humain avec ses défauts et ses qualités, mais qu'il y a une seule chose qu'on ne peut pas nier. C'est le côté légendaire de ce monsieur. C'est la facette artistique. Le génie fou lorsqu'il prend une guitare, lorsqu'il compose une chanson, lorsqu'il écrit les mots, lorsqu'il passe le relais, lorsqu'il met en lumière. C'est quelque chose qu'on ne peut pas nier. C'est quelque chose qui est impossible à faire et à refaire. À travers des années, à travers des mois, à travers les temps et les saisons, la République démocratique du Congo est bénie. Parce que notre plus grande richesse, c'est la richesse humaine. Et nous avons quelqu'un qui est assis ce soir, depuis le début de cette compétition, qui partage son amour, qui partage son savoir-faire. Est-ce que, s'il vous plaît, on peut réaliser à quel point ce monsieur est grand, grandiose, talentueux, immense et généreux. Please welcome pour Koffi Olomide. Il a quelque chose à dire. Je crois, oui. C'est mon aîné, c'est mon vieux. J'ai toujours été fan de Rambo. Ma plan, lemba. Samba samba ngaina samba nanga kalamama boni boni yangwe eloko na yebi bolingwe ya kandakate okobo ya ngai okonyokolo ngai mpamba ngai mwana mama nakufa nanga kala nga mwana ami tingi kutingiru Chingiri Nakima class. Nakima class. Na senza malo senza. Minyoko lanza toboye. Senza malo senza. Sikonga mwana college na ke izwa bus. Sikono yoga. Nze mmogo bimi. Kesi. Papa wemba. Rambo. Minyoko lanza toboye. Yoga kesi. Minyoko lanza toboye. Senza malo senza. Oh. Senza malo senza kimisa en classe. Je suis né Antoine.
La main sur la joue, le cœur rempli d'histoire. Tout jeune, je rêvais de gloire. Balle au pied, on m'appelait d'abord Sekele, le secret. Puis vint le temps des études. Par l'écriture, j'ai trouvé ma voie. Et avec ma plume, j'ai voyagé dans les pensées des uns, des unes et des autres. Tout ce que je suis. Tout ce que j'ai, c'est Dieu. Dieu a mis la musique en moi, le don d'assembler les mots, et avec ma guitare, j'ai construit ma légende. J'ai tout quitté, j'ai tout accepté, j'ai accepté de tout quitter pour réussir. J'ai bataillé pour briller. Il y a de ces séparations où l'être aimé. Tolubaki makambo ya kulutu na biso kofira na moni bato mosusu oyo yambo ndenge nini olo babu mais boza be conscient nana ngo abungi confiant est-ce que vie privée ya mama ali ya na Didi Son etali bino ba congolais etali bino ezala confiance swani na mona naye etali bino nanango na bandako na bino awa na kati ya biso tu na mokili moma nanango azali problème na ba foyer confiance à les andres soki confite bolinga boyeba ba musicien loko bobotama ba ingrat o confiance ala ba musicien na basali yango tango confiance bando pesa papa ba nzembo même biso tozalaki biso to putana na kofi na makambo nele biso bando kota na makambo buzoba ya ba politique mais confiance à baoba ya tikali il faut te ba ko respecter confiance à les belé la musique à Congo on comprend bon ça te que bala moko bokomi ba impoli bokomi ba impoli ko makaka bato ko sakana na bato na ba Congo na ba mama moko boy mito beta na ba jeune mo mito Kofi c'est grand banzembo Kofi abimisa yona yena yekuna bosala ngote soki Kofi te bolinga boy ba musicien wana Kofi aza lumière à Congo loka ba papa mboka ba boketu yambo aza lumière à Congo bongo soki tolobi ke Kofi beta bongo suko bozongisa musique yango bo ganyaka nini. Très bientôt, donc le 7 juin 2025, na Belgique, un grand événement de charité, de fraternité, avec la fondation ISD. Soirée de charité. Soirée de fraternité. De fraternité. À l'occasion, il y a construction Mounene Oyo. La fondation ISD ezali ko construire Nabibwa pour naba orphelin yango bazako organiser ce 7 juin 2025 na Belgique. La fondation ISD, Mama Charlie et tout le moment de Belgique basangani pour basa elabiso soirée événementielle. Et voilà un événement remarquable, extraordinaire, monumental qui va se passer na Kata Belgique le 7 juin na 18h mise en place terminée. J'ai fait l'appel à tout le monde. Bateau nous sommes de bon cœur. Bateau nous sommes un cœur en or parce que ce n'est pas donné à n'importe qui. Voilà. C'est un don que Dieu donne
Voilà. Voilà. Tobengi biso nyonso. Ba oyo nyonso. Ba mama, bilenge, bana nyonso. Tu as participer. Babi ba place est limitée. Tu as participer na dîner de fraternité. Voilà. Babi tu participer na dîner de charité. De charité. Bato nyonso baza na charité. Bato nyonso nzamba pesa motema ya kokaba. Un cœur en or. Un cœur en or. Tobengi biso nyonso. Ngai na kozala parce que le 7 juin na Katia Belgique, je n'ai jamais manqué à cet événement. Voilà. Venez nombreux. Bino bato nyonso bona mitema malamu. Bino bato nyonso boninga ka kosunga. Babi to sunga ba orphelin, to sunga ba veuve. Pourquoi pas les enfants de la rue? To bengi biso nyonso. To ya tellement ébélé, moi je serai là. Fondation ISD, toutes les mamans basangani babi baza on a déjà prête ba yamba biso. Appelez déjà na numéro oyezana C bo sala ba réservation na bino. Boya et belé to benga mi poto sunga to sungana. Ba place est limitée. Voilà. Très limité. Vous banda déjà réservé déjà ba place na bino. Vous benga numéro oyeza juste là. Au bas de vos écrans. Ba surprise ils a tellement ébélé. Ba concours ils allaient. Bilo kako gagner ils a tellement ébélé. Sans oublier des cadeaux. Voilà. Ezali. Boya tellement ébélé. Kolia komena ezali. Pourquoi pas tous ces pela et le mot? Dîner à volonté. Parce que ça, dîner de charité et de fraternité. Merci. Bonjour, salut à tout le monde. Voilà, nous sommes là pour votre service Gédéon Electrical. Oh là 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 là. Vous êtes en Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, Durbanville, Pretoria. En tout cas, contactez-nous. Le service sera bien fait. You are in Cape Town. We welcome to help you with your work, electrical problem. Our service are electrical, construction, domestic, commercial, industrial. Voilà. Tozali wana pona ko servir bino. En tout cas, Gédéon électricité eye pona ko salela mboka. Awana Afrique du Sud. Mosala na biso ezali to misala na biso ezali kosala électricité, kosala construction, kosala misala ya ndaku, oza na posa ba installer yo DSTV, oza na posa ba salela yo misala nyonso ya ndaku oyo lingi, oza na posa ya industriel, tozali wana pona ko servir bino. Le numéro est là. Contactez-nous sur 061 061 encore 99 et puis 51. Gédéon Electrical, le service pour le peuple. One call, just one call, we will be there to serve you guys. Notre service est tellement bon que vous n'allez même pas y croire. Le Gmail c'est gédéonelectrical@gmail.com. C'est ça notre email adresse. Si vous voulez nous contacter par email, si vous voulez avoir beaucoup plus d'informations, n'importe quel genre de travail que vous voulez que Gédéon Electrical Service puisse faire pour vous, contactez-nous sur 061 061 99 et 51. Merci beaucoup et nous vous souhaitons de bienvenue. Nous sommes là pour votre service. Que Dieu vous bénisse abondamment. Voilà, c'était là, moi votre humble servante, Maman B52, la mignonne officielle. Et à la fin, vous allez voir M. Gédéon qui est là. Voilà, il est là. Na évité vidéo oyo ernime kokoma ekomela bino ezali Mama Joséphine, Mama Zozo na yebi bino solution. Oyo ezali solution
ya ba problème na biso. Ba problème na biso yango eza nini? Ba problème na biso yango eza ba problème ya santé, eza ba maladie oyo eza kati na biso, ma maladie telle que diabète, tension, AVC, prostate, ba hernie, ba maladie wana nyonso tout oyo ezo déranger biso, ba ménopause, mutu pasi, maladie nini, épilepsie, maladie nyonso tout oyo ezo déranger ndeko na yo, oyo aza pembe na yo ezo déranger mwana na yo, oyo ya cancer, oyo ezo déranger biso, solution yango yo na yeli yo solution ya ba produit na biso ya naturel, ba produit oyo ezali ba complément alimentaire, ba produit oyo ezali 100% naturel, ba produit na biso ya Occident. Ndeko na nga na yeli yo ba produit oyo eza juste biloko kolia oyo tozo ko compléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà est pollué. Ils ont pollué à partir ya biloko otozolia. Biloko otozolia yango ezo détruire ba santé na biso. Pourquoi? Parce que biloko otozolia bazo travailler yango na ba produits chimiques. Biloko otozolia bazo tia yango ba poison. Biloko otozolia bazo tia yango même ba hormone. Yango na compagnie ya aloe vera products. Bakanise li peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tikato kanisi la peuple na biso pona bien-être na bango et pona santé na bango ezala malamu. Yango wana ba produit na biso yango yo eza wana pona kosunga biso na ba santé. Atika na ebisa yo bien fait ya produit na biso aloe vera gel. Produit oyo okoko zanga yango na ndaku na yo te. Yo oza na problème ya insomnie, olala kate produit oyo eza somnifère. Ezo pesa yo pongi. Yo oyo za na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique. Eza wana po pesa yo nzoto makasi. Yo oyo za na ba toxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza ko détoxifier nzoto na yo, eza ko purifier makila na yo, eza ko sukula ba veine na yo. Produit oyo ezana ba bienfait ebele, produit oyo ko soigner pour l'estomac, produit oyo ko soigner pour la constipation, produit oyo eza produit moko eza ko sunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko yo ko zanga ba produit oyo te pour la santé na yo. Santé ezana prité, santé ezana prité. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka pe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te okoko sanga produit oyo te. Yango na yo ko présenter yo produit ya aloe vera gel. Yango soko lingi kozwa yango lolenge nini? Contactez Maman Joséphine na plus 44 79 853 90 849. Na balieli susu plus 44 79 853 90 849. Tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel.